séchés à la cape, saison de pluie. Tanga moyes à la cape, tango bouton zalio. Bon, la Lélie. Kin vrai. S'il vous plaît, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Vraiment, pour l'organisation, vraiment, vous allez avoir un babenga bino, babenga bino bolika. Le roi de l'Oba qui te soit pour la. Kin va top news toza a ne bembe ya artiste musicien ya Fabrigas o bino boyebe na kombo Jonathan guitariste ya Fabrigas wana toza a ne ndey na ye so bo mona déjà que non batu baza ebele to mona ndé batu ba se présenter va faire au cause de Fabrigas wana zo Fabrigas zo maye sonda zo so ko mona Fabrigas zo ete zo En même temps, l'émission na biso tozana na DJ Abdul obino nyoso boyebi bana poto bana Paris par nyoso boyebi DJ Abdul to écouter na matanga Jonathan to me composer moi question boyo kana micro ya Kin Top News. Bonjour président. Bonjour mon frère. Sangoya Jonathan oyoka kiongo jour ni pe ernin. Bon, le jour où on va publier sur Facebook, dans mon qui fait une photo que tu perdre un des soldats, il y a Villanova qui bon, les a passés. Au moment qu'on perdre un jeune garçon, le roi Jonathan, et gros appéo. Mais Jonathan était malade depuis très longtemps. Il est parti, que son âme repose en paix. Biso ba dotsika etu ebake tam stoka tokufa ba 100 ans dans 9 ans tokufa lobby bien après demain dans sa vie nzambende aza molongi paix à son âme, courage à Fabregas notre ami, courage à l'équipe Villanova et que nzamba assister famille biologique
mais qu'on perd de jeunes garçons, c'est vraiment très passé, mais tout ça, c'est ça, monsieur Nzambe, Nzambe, mon gars, merci DJ Abdul. Merci. Mais tout le monde lit mon écran, moi nini, tout ça, battu sur les années. Moi, il y a une autre sur TVT, tout le monde a un canal plus par-ci par-là. Bateau batal la TV avec des clips et les gars en boucle. Bateau ba ebi que DJ Abdul Azza, tout tournaka, ba concert eza ebele to betaki na Angola, to ayi na Lubumbashi. Tout ce soir, tout qui est décalé à niveau Kolwezi, tout qui est Sangani, Goma et puis tout à Kinshasa. Donc tout tourne. Moussa les Salama. Mon équipe est à Mounene, Congo, et ça Mounene. Après, dans ma campagne, famille Mouyoulou va se préparer pour Bambo. S'il vous plaît, ceux qui vont dire enterrement, aux hommes de recueillement, ils ont un. Merci. Pour le l'honneur, on a besoin de l'espace. S'il vous plaît, on a besoin de cet espace. Vous expliquez. Ouais, nde tolobeka ke ne bemba Jonathan Fabuka ça qui est mon côté ba compagnie qui peut ba collègue naé wa bengi Mignon Abraham tozane à sur place donc ka koloba moi la micro ya kin fait top news bolanda moko. Bonjour président Abraham. Bonjour, bonjour. Ouais, balanda kin fait top news bolanda bino. Babi sangwaliwa ya Jonathan yoka ki on capé ça qui journée. Il y a 6 jours en haut et voilà, 4 jours. Et ça est bien. Et bien, Villanova, mais abeta banzembo na biso musique. Président, la ligne na tout na rôle. La bi poignée salaka que ceux qui artistes musiciens mo kufi na orchestre mo munene salaka que o leader mutalier leader bo e oyoka be ko wana c'est le artiste okolo babalandi bayoka oba. Donc bablo wana ko mona et zara bat balobi. Ba préférer ça benga mi robota mapeko kufa donc eza loi ya nature donc wana ko tout na tocha on a. Merci président. Merci beaucoup. Ice, do. Section halte. 1, 2, 3. Gauche, gauche. 1, 2, 3. Repose en avant. Marche.
nde tolobaka na bemba Jonathan ba artiste bazé belé baza artiste misé pa mbate baza pe ya comédien pe bazali toyokutana o babengi na kombo ya papa Alage ye pe ailleurs rejoindre ndeko la bango artiste mission akufi toyokaye na mikwa King Top News. Bonjour artiste. Bonjour les grands journalistes Mboka na biso. Ouais, tomoni bino yo za comédien mais na bemba artiste misé tomoni awa. Sangwa Jonathan wana oyebie oyoka ki jour nini pe er nini. Jonathan c'est mon ami. Donc c'est un artiste congolais donc ndetinga naza neti paza mais o esala kinga kaka pasi koyoka ke Jonathan zali tuita tiki biso donc to sala ki na B1 tournage jour to yambaki bango tatuni boni Jonathan babina Jonathan za pepele moi malade car il dérange qui main et comme samedi babengi biso balina biso ke Jonathan za suite Jonathan dae donc sali pasi na mutunyo surtout ayebi Jonathan au patala ka boulot Jonathan salara da ba mes condoléances nanga na famille ya Jonathan nyoso pe ba mes condoléances nanga na Light Music Mobimba oya ke ande kona biso mtoto wana mapoto ucho perdre moko ya Congo ya makasi artiste moko makasi c'est ça quoi. Mais là il a le bon artiste comédien. Pour la nine zalara à chaque fois la musique ceux qui mutu moko akufi balobara ke o leader mutalier. Selon yo be ko na zo loba maloba mais taki yo artiste comédien. Yo bani ko loba balandi na loba bongo. Naza na commentaire moko te na ko bakisa likola liwa Jonathan liwe zanzela na biso ne surtout eza malade yango sali bongo c'est tout. Donc eza leader te eza musala ndenge msala musala na ye nande malade komeli donc c'est ça quoi. Et ate que ceux qui ndenge nini donc batika ko interpréter mabe pour na Maestro Fabregas eza liwe za pour na mutonyo surtout c'est ça. C'est ça quoi donc yango. Merci artiste. Ouais, ne tolobera ke bazaka ebele to moni ba artiste musicien ya Watanabe. Si place bango be bayo ko rejoindre Fabregas ndezaleka ke marona mutema. Babi mawa. Bonjour artiste. Ouais, bonjour. Bana poto, bana Europe, partout en Afrique. Ba tout bolanda biso na ebiki na pesibino bambote trop poto wana grand journaliste o sa émission be. Ouais, le mot ko lo ba to sangwa ya Jonathan. Bo ebeki Jonathan sangwa Jonathan comme le jour ni na kufa ki comme le bino wapi. PR comme le bino boyoka ki ndenge nini. Bon, merci à trop les gars caméramen. Na pesu à trop. Bah merci à trop mes condoléances non na groupe ya Fabregas oyo tiki biso donc il attaque Jonathan Likompa azaki massa moko boye oyo tozaki na bien to passa na bataille bien to sola bien attaque vrai jeune a solé mais koka moi que jeune boye akufi donc il brisque ya beli mingité donc il sali soma passe non attaque ba artiste attaque ba japonais ya Congo ya ba star ya minene oyo ba ramna héritier Watanabe Gogan Montona Tembe la poudre. Donc biso. Ouais, merci na CPU artiste abouto la nane ba uti koloba babi passe na mutema à suivre. Ouais, toujours quand tu le tu continues mission à biso artiste à Fabregas ba ko le ndeko na bango Jonathan moi mawa passe mingi na mutema amikolo ba moi na liwa Jonathan. Bonjour. Bonjour. Moi nini comme Marcelin Kazadi donc tous en a pas si souci mingi ko bungisa moi ko ya biso Jonathan Lindali que vraiment toi na pas si souci mingi jour o yokaki sangwa Jonathan zaki jour nini PR nini komela ki na yokaki sango na na biki basala ka opération ka sango na lundi na ba 17h na ka sango esalanga pasi na liate na lalate butu mo bimba kolela mais nzamba zo molimo na pe manakinya donc rien à dire na ko kolobate donc pasi kitoko artiste merci. Ouais, tu clôturer émission na biso avec que tu comme na suka
ya émission na biso to pesi mbote to bosa tena sima caméra muta simba ki image abo to mona za Steve Luyeye na pesi mingi mbote na ngai na pesi na Aris Mwanza na pesi na Dago Kovwa Pembe na bosani te ba tunyoso o balingaka biso toza a pona bango na bosa tena grand sœur na ngaso to lobi tozo dondwa ye mo comprendre que non na lina tanga comme on avait passé maestro tikalaka maître donc ventirité comprendre tikalaka maître donc tozo le na pasi maestro leli na pasi ba o bazolo mabe pona maestro mitali bango c'est bon kitoko merci wabi maestro akotikalaka maestro c'est pasi na ngai to lela ya grave to bosa TV pitsu manzwangani babi bo frère na biso mo pop babi talaka avion wana vie olekaka bango kaka talaka ba idée ozala nango ya olobela ku des ateto bosanité la meilleure couple e ba tango parti Europe e ba tala déjà que Simplice motema mamina to bosetaka bana pembe ya olobela ku te to bosanité grand sœur nanga moko ya mbuta to bosanité mokonzi babi ke ya olobela ku te Estani Kibala babi vie ya yo ngwana na bosanité golf mbala na bosanité Diego Prof voilà il y a nanga moya mutema babi ekomelo déjà la bosanité ba nyonso o balingaka ngai ba o nyonso balanda biso to bosanité to lela mino ya grave émission na biso komi na suka à suivre sur émission